Telemaka bongo. Mabele ya Nzambe yo okenda nga so na na problème na yo so na na problème na yo so na na problème na te S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka on sait jamais. Bosabone partout na monde bisika nyonso bozali chaîne ya kitoko yango oyo kosabone na RDC Ave Maria c'est Joao TV Comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International tokoti na kati ya youtube tomoni bachaîne ya youtube RDC International ekangi toke Anna Esther Fraser mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa Yeah, well, this is your channel. We try to segment with the rest of the international mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International mama RDC International. Ezalaki ya koyinda lelo tournage ya bacomédien na biso ya Congo bazalaki kotourne théâtre, mais tocomprendre te bapolicier babimi briske ma babeta masasi basa. Finalement mboka yango toyoke ndenge nini bacomédien bazosala théâtre mpo badivertir bana mboka, mais bapolicier baye bino mo bolandi bozolandela baimage ya charge na munduki abeta masasi na balabala place bande kosala tournage. Tant que toyebi te mboka yango état de droit yango oyo président Tshisekedi alobaki, toyebi te ezalaki kaka ya komenasaka bato boye, botika bakuluna, botiki bato ya ndenge na ndenge mpo boya komenase bacomédien, baartiste comédien oyo basali eloko te, baotourne théâtre mpo balukela bana na bango mbongo mpo basala mosala na bango, bafamille na bango ebika. So bino boye o baosala théâtre na nzela, sikoyo soki basali théâtre na nzela te, baosala wapi? Mpo tomonaka banigérien, bato ya filme américain bazalaka baosala bathéâtre na bango na bafilme na babalabala. Sikoyo ya biso boye bobeta masasi en plein tournage, toyebi te. Telemaka bongo. Mabele eza ya Nzambe, mabele ya Nzambe yo okenda nga so na na problème na yo so na na problème na yo so na na problème na te. Telemaka bongo. Moto eza na problème te, mais procédure boye sans document toyebi te. Papa, zwa image oyo. C'est ça. Et puis recharger arme na obika kofongola sika to kofongola arme ya attaque policier au café. Omoni eza nini? Kokanga moto eza problème. Coach azwa oyebi ye pe oyebi coach. Na mikanda tu basala makambo. Mama, jamais kosala na moto makambo oyeba ndako ya moto wana te. Malembe. S'abonner massivement à RDC International avec Anna Stella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka on sait jamais. Bosabone partout na monde bisika nyonso bozali chaîne ya kitoko yango oyo kosabone na RDC Ave Maria c'est Joao TV comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International tokoti na kati ya youtube youtube tomoni bachaîne ya youtube youtube RDC International ekangi toke Anna Esther Fraser mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We try to segment, redirect to the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International.